aza témoin si la yemoko ayebi yemoko Pierrot ayebi ba pena na sima pardon encore le monde qui Pierrot bout no ba j'aime même pas na 300 j'aime na même pas na Caleb na Bobo na même pas na Caleb na Bobo Rossi TV kuna to mona ba théâtre ba émission ba eluku musical political chronical sportical karatécal nyonso na Rossi News TV. Abonnement à s'abonner kaka o s'abonner aucune notification kuna ndesika makambo elali bébé Rossi News TV ne makambo otaka linet na Rossi News TV pour s'abonner. Bonjour ma famille, c'est Rossi News Télévision, encore une fois bienvenue dans votre nouveau numéro de l'émission Forever et c'est toujours moi devant vous la vôtre Marcelo de la presse, Matoumona de vous. Bonjour à Mirakins Montréal derrière la caméra. Bonjour à la patronne, autrement dit Libanga, qui a dit la patronne, bonjour à toi. Et bonjour à Messi les DG, merci beaucoup mon DG. Je suis à moi. Mais merci beaucoup. Et nous on fait tellement bien. Merci d'avoir abonné à Rossi News. Au beau film, au Canada base. Les labino tellement la n'engagé mon donc. Au rabo comment on a aussi bien. Donc ça n'en rabo. J'espère que tu vas monter à Wobie. Tu vas monter à Fumoli sous. À Fumoli à sous. À Fumoli à sous. Ngayo naï. Mais n'a pas problème. N'a pas problème. Et on a 20 qui veut dire que attention ils ont eu mais il faut faire comprendre bien encore une fois peut-être maman beau comprendre il faut comprendre maman tout coli mais il ne peut pas faire comprendre il faut comprendre bien pour ça la bien j'espère que si j'ai avant d'aller à tout dans le bela oui bien mon tout dit non pesa mon yo na finga te kana finga na ba tuté ngana finga bekam te parce que beti mon ami yebati aza ya munene na mboka donc vraiment bekam aza actrice munene na mboka na biso ngana ko jamais ko finga ye mais sauf que soki mabeza linde to koloba niko bateka kwa aza munene soki mabeza na ngambo na ye to batele to kujua ye te ya ke soki mabeza faut to loba bato komela ngai bapesi yo mute ape banga mbongo te ya sko bino posa na bino ezani ke mokili mobimba bazalaka po bekam ya walo puta pour comprendre dans likambo moni ki fanatisme na bosala eboma bosunga ete bino bafani ya bekam na ete so babenga no banani bosunga ete or si vous comprenez l'histoire bien si vous avez une chance de voir va faire comprendre bino qui est vous savez fort à la privé tant vous solo lara vous pouvez savoir conseil donc vous tenez ma garate aller qui est ça vous soumettez vous bomaï parce qu'il y a un rosalara nango si on m'appelle plus tard à trali moko na mokili po ba to ki mai kaka ndakasi a te mutu ça n'a pas de défaut na mais ça mutu mususu nature na yé ils ont déjà ma vie donc quand on va changer la nature c'est la recouffa bongo alors tant bolo ba que bekam banda lelo ti lobby dina na otika okana bekam ti souvent na tande ti na ni si la na jet te na ebita mutu ka mota Charles Roy a faire gola na ebita na ni dina na we la transport na arrive a we la transport bon ba yimba ta makasa loka Eve azati mtomta la ta griffe na ina ndenge na yi twa leki na ni dina na ozo ngala ba commentaire na bino dina na faye ba ke si la mutasali bosko dina na sinaka kenda osani kindumba no bol ba ke mutasali ke bosko na sinaka kende ko sani et pour accueillir quoi prendre en fait moko bino ba fanya sila tombo lo marambo faut pena bo me la biloko mabeta pa bo répondre soki omeli baborno mabe oye te yaya te bafungolenga na chaîne mambo eza ti mambo eza
Pour ça, on a besoin de sila. Boy bisaye, ba changer la nature, mais amega un peu moi. On a vu péter sur bon, ça mais amega un peu moi. Et ça lit bien. Pourquoi mi quoi qui c'est Sarah Massia là, oh yende songi. Ya. Oui que bino va faire na sila boîte teti boîte tellement caca ba mulunge bino. So na ba de loko ni zo lobisa bino. Parce que bino ba fan kan bo cha ba ne rien. Ce que vous savez que Sarah Massia la héros. Alors ça se dit. Et Michel Lelo non la Sabino mabe ya mutu na mutu peut-être que bino boye ba mutu. Bino bo moni Sarah Massia la ala sobi bo pe sanga ba preuve. Bo moni ke dina na mabe bo pe sanga ba preuve. Na za bo pe sanga ba preuve. Bolo ba te kula na ka pona ko finga. Oza na ka pona ko contredire. Boye bango soki ba tunio so mo ki boza pour la ngara no za contredire. Tala émission le plan télé sur émission moko ngala démarrer si la bandenge mo benga na okamwa yo ta concert ngana okamwa yo swinga pianga mo afinga dina na seko pese ko mo finga o plutôt so pese nga mbongo na finga sila seko pese ko mo finga dina na ngana okamwa ya ola ti pe kitoko vandi pe na plateau o finga dina na ya seka mbongo na ba pe ki ofokatela nganda. Il faut que la ngandam ngana okama mona banalisme so epola bo sala et simbate ce qu'on a vu boy Sarah Massia là alobi so ka lobi ka sale ke dina na mapesa donc ce qu'on comprend bien ça que bino nio so va poser za poursi là et ko simbate parce que si la ça bizale lima be boye bien bo bomba mais bo bande bo bomba ngobongo bo sungete bo bo mai si la bise azala ka bizale lima be. Nul n'est parfait au yébi ba français ba loba. Mais yé comme on moi défaut na yemo. Or et pas moi c'est ma vie. Un jour peut-être qu'on se retrouve dans libala. Belle famille na e ko simba pena te. Bosungai. Lelo dinana ana ekimia a pesa neti ngakuta pesa ngelo kote. Mais des alara que bisika nyoso mambo za mi bale sila dinana tuzawa na katikati. Si vous avez des missions belé ça la que parce que finga dina na ba so mo la comprendre dina na mi ki ça ni aya ko fuka mela sila ale kana TV na comprendre pour expliquer ngano si kana avanda sani pour na comprendre bino batu bozo mona que Sarah Massia ande songi yende mupanzi bat le la surprise ba msuba ibi ngote bataki ngote mais lelo ba voice ezali obo yoka lelo ekamsanga na bana mibali bakoma basongi to yoka kakaka mais moto oyo tie koma baboyo tala bana mibali ebele théâtre bana kati mais ngana otanga na nga bakombo na bango ti bino moko boyoka bo jiji comme ça pour le comprendre moko na moko to bengi be bino kota dina na te le vandi ka mo comprendre que non finga sous Sarah te mamba oloba ana raison Montréal chila ngai ba voice wana ba fanya sila surtout na ba fanya honsi ba yoka ba comprendre que moto oyo epela ka bisika moko ti ba madusu de fuma maki ebele na bana mibali mais ngana o regretter ola ta fait to tourner ba mon honorable patron nous yaya to kande grand songi abona ngai koma o moi elle chela nga ba voice comme ça fana continue télévision ba yoka ba comprendre sans ya moto oyo de part et d'autre et c'est parti tunangani babenga kabiso na live totalaka bato bana bakambo dès le début songi ayi Pierrot à la barre ndeko biso benga kabiso pendant wana azaka penza ko Ange Gabriel na biso nous aura témoin là les gens qui il y a ceux qui 4 jours boy hein ba 4 jours 3 jours là les gens la chaîne KS n'est pas ma TV bon s'abonner massivement Ange Gabriel a benga kabiso na live a intervenant a benga ka abi ese na kati yo audio ya Fallon Méthode bino moko ba témoin boyo kaka
c'est ma copine, na yeko la vérité, na expliquer pourquoi na sila bazo potana. Binyo on a na kati boye binyo kaka place wana. Abandi ko loba to expliquer nga expliquer kita mata. Aisa kabiso nini? Choupette officielle TV, chez Mokonzi TV, chez nous TV. Que badi nana na basara masiala na ba mopenya beshanga badaka na tournage babandaki ko tourner bongo te ba musique babandaki ko tourner bongo na mwa poto nzambe badaki sa nzambe poto nde yangoana babandaki ko tourner ezalaki na moto abengaki sila fungolaki telefone ye wana na miniature moto abengaka sila bisalo na video apeli babengaka biso oyo abengaka biso pandeko mwasi pendant 1 heure de temps moto abengaki sila bisalo oyo afungolaki mpenza tshombo boye mpo sila enregistre bason baotongeli wana c'était Pierrot Ndombasi aza témoin sila ye moko ayebi ye moko Pierrot ayebi bapeli nazangi osima pardon na kokle mwa moke Pierrot, boutier no j'aime même pas na 300 j'aime. Na même pas na Caleb na Bobo. Na même pas na Caleb na Bobo. Botala. Dans la liste na komaki yango. Bon la liste. Bon ko to ko meni Sifa. Ko to Bina na Sarah Davina Priska. Yeleo. Mama point. Matema boki makoti na mpenzambe. Wapa koni fuati nzambe wata analyse. C'est qui songi tema bandeko. Bolo ka vraiment ça réunion. Você là na papier songi pour modèle wa qui est présent. Cause ça start pe ma nzambe. So ça start on battre la vie na ote ma be nzambe. Les passés étaient à Sika. Nous les passés à essayer. Les passés à essayer toboka. Boy la les passés na partir à poto. Ya qui sont santé ya poto. Mama top ma belle oyo Gabriela singaka ya jihad wana. Oyo singa na se ya yo penani za la kai na se. Ba kai wole na mama top yo ke mission o. Mama top. Salam kolo mama top. Tension ni na ko izo ko mabata truc cardiaque. Tala âge na yo ko mama. Mwana no sana ya mkolo sana ba koko pour no se respecter tiko. Mama top. Zala mkoloko et pas si la autourna 3 films pour ne pas si là. Mais pourquoi de reconnaissance si vous l'ingénieur qui n'est maman pas engagé au kuna. Yo l'ingénieur pas engagé pas si là. Yo so que pas toi simba baza na kati ya nini te. Soki ngala tina tanga bata simba ngala na théâtre na ala tuna kuna lu nani oyo ya mkolo ataka tsoko oyo nani boy atuna lule atuna kuna presque kutu banda ba film ane banda atuna kuna bata simba bata delo batuna kuna yesi kwa linga kinyini ye donc bana na miki bana ko tourner te mo ni ko congolais place za mutamba de donc c'est bon ba finance bana na miki ba finaka bana na miki po nyinde wana donc bana ko tourner te mama to mais za mo ko reti makambo ko tina kata makambo ndeni les bons sont pas que péché dans la ramate ce qui si vous le comment côté na il vraiment quand on a style aussi quand ce qui a trophée wana asa yo mpe mama to ba bo na sérieux ko net planning mafuta wana na lingana na démission na qui est mafuta ici là na la na démission wana ma chérie na to la dela pour voter. Voilà, de retour sur ce plateau, j'espère que pour vous qui va voice pour comprendre. Que bana mibali pe baza parmi bato wa pelisa moto na kati ya basi yaya kana ba français na makasi wana boloba ntoko bosana no basulumisu kana ndebo se comporta makasi bon su bolati ba first zo ne bosana no basulumisu ano ya arranger biso te biso to na posa moto et continuer parce que toi ne loko to gagner à part ba vie moi pas tout ça clair toi ne loko to gagner si la zaya munene dina na zaya munene peshanga zaya munene bosa na biso ezali kimia ekota entre bango parce que ezana ngo bilo olia ku pas changer le lo pour tout lobi tono vandela ka mambo tete to lo bango bo esa que muto so part na ya comprendre que te nga erreur na ngeza nga eza bongo to se pela na ngote président Lombe ba Chris Naomi balé ba sala repa na yo peshanga na sila
Ovandisi bango président Caleb obengi actrice na yo Dinana bosangisi bango 3 bino ba président mibale bosololi bobo mamoto parce que tout ça la bien té eza na mutu musu asepela na beka makasi asepela na pesha makasi mais suite ba comportement o aleki afinga na biso ba comme koyina biso yo finga ki intel non tolo baka vérité parce que tu na posate que moto ezala na bino bana mibali bo pelisa moto botika parce que biso peut comme finga make biso tozo ba monte botika mambo eza bien té partout sika ba baza mambo ezala non mais eleka na ngoti eleka te ba comportement o eza ko arranger biso te bino ba fanya bekam surtout na ko s'adresser na bino botika ko leka ko sala ba analyse pam ba botika to bo lo ba ke ndasala nani dina neza sila no na SB na bino suis SB asenga ki ba kuya bato parmi bato ba ko épauler na chaîne na ye ba dina na bazala ba tourner ba filmer siko ni nango bola tamo moi ça ba to fardo si muninga asengi share asengi aide alobi ke non muninga ya chaîne nanga yango boya to dina na eda pe sila na ba SB na bino bolo ba wana ibanda kamba mote pa non tout monde va tourner ba film kuna ba actrice bazale belé eza pe nemo dina pa yako ko chape moi un plus na kati ya chaîne ndeko na ye botika ngasko posa na ngeza ya botika ndeko kitisa dina na botika ndeko la n'importe que si la mta sala ye si la mta façonna ye po bimesa si la non botika sa lobelo kwana botika ngane posa na botika posa yango te mambolo ba botika ngo botika yango bo comprendre que bino ko boye baté na Ursil na obi ke Ursil adra très attaché dans makasi na dina na aloki ba Turquie na bango ba Dubai na boyebi alors ce qui si la lelo alobi ke dina na ko tourner na chaîne nanga a tourner pe film pe sima rambo eza mabete eli ko batika po eza en plus abakisi na chaîne ya muninga na ebo tiko loba ngande posa na ngeza no bandela bo changer langage bino ba fanya sila bo changer abimisa dinana te voyez ba les ayete c'est le contrat ayaka ko soumis na chaîne parce que dinana pas na chaîne na aza na chaîne na ye entre bon ba yo mutale sa muninga azate parce que mutu azwara na ndena ya azwara na ton na ye potika moi ça va tapema ton na beze époque no ozazo ba époque ni na bona ngai na bona nga pe na lelo na bo otika moi ça va tapema bozongela mami na bino ba fanya sila boyebisa ke maman mais qu'un peu ko changer hein mais qu'un peu ko changer ce que moni qui est dina na vantar ne se déranger yo pe koma et c'est ngana ngolo y pas koma na majorité ba sala ka théâtre ba yebi comportement ya ba ninga na bango mais plus si les ala kaka surtout ni o pena amoni ke falo ba vérité komi mona qui est to poite qui est fait ça na ya mais en public te la face à ba ninga na ote ça qui est pas ba fan na yo ba tala yo oui mais pas bato bo collaborer na bango te ezabo bo sunga actrice na bino a changer comportement ba viva na bato bongoti ba viva kana bato bongoti toyebi ke sika basi baza batonga mboka te comprendre toyebi yango tozokende na émission si la bisal bakutanaki na Ursil Pechanga na cérémonie ya mama Olive si bomona video ante boluka video na botala bomona réaction ya bango mibale ndenge ezalaki yo kasi sepelisi biso te kotala bango nde bazali loka bamapasa libanda Pechanga ye na kwena ye kuna beka mpe kuna na kwena ye kuna bazodongolana yaya tala sila ya na changer esalo bien vous comprendre bato babetolo maboko baokosa yo moko mpe oyebi ke te ndenge nasalaka boye déranger bato mosusu meka mpe kochanger esalo bien changer na comportement éviter na bato va na yo moko eza tokos nga na yebi soki bato bakapuye yo baochonerea mo comprendre mabe na yo eza te mo comprendre défaut na yo eza te baozanga ndi moya koloba no mpo baza tellement bafani na yo
Mais quand même, moi lisu na bateau yo, basé un peu contre yo, bateau tchona nzela et ça la bien. On a finga oti. Maintenant quand on touche pas les gars, dinana, il faut fouka ya, dinana fouka mais si la héros. Héros, dinana pas ya. Tokende. Bon comprendre, muta benga ngate, donc vous comprendre ma mami na donc muta benga ngate. Muta benga ngate. Parce que beaucoup de voice vous comprendre que Sarah Massi à la table c'est les grands songers, vous comprendre qu'il y a affaire on a pas na mibali baza. Voilà c'est liboso. Yami balé péché ngana si la cérémonie maman livre, mon mamboleka kiwana. Mona non, mona si, bazo dongolana. Et ça bien fait. Et ça bien fait. Dinana lelo sora lobi gana promesse la terre et non moi moto pe musu pe nini moi discussion ko le galon ya mukie ba songer on eti bato batangi na ba voice wana ba ke en coulisses ba bengo yo ka ki e finaye bato bongo na ebite bo sangi ça qui sera bien yo ko ko no pe likamu melinot bon esani yo so lobi on deseni ya ki trahira ndeka ko lobi ngo bongo ezape na mukolo ya yope ba oyoka boya bo lo bonka tongo yoko bia mo iloko lobe na muninga na yoka so me asefe na ngote ko bandela te ete ko mema ngo kuna po peso lote vie artistique surtout ba comédien et comme na kisongi na niveau moko eza mabe osala ini eza bien etombola bino no makambo bo osala o eza na ngo bien toyaka toloba mais est pelisa biso te mais non est bino boye bango ano 15 jours dina na oya ko fuka melasila e simba te ata sila bayoka na nzambe batekele ndama mabele e ko simba te akoki ko fuka melasila te parce que mutomto oso na ndé nayi parce que mutomto prétexte na ndenge nayi boti ko loba ke sila na boy te moi bino boye bino tingani afini bona ibina ngani. Et puis, quand il na où la transport na ré, s'il a pas où la c'est tout. Ba longa des transports à Congo et Sili. Ba longa déjà. Botia mo la moi ça va tout kimia et botia Sarah Massi la kimia ndoi na nga. Botia kimia botia comme c'est fardeau Congo à kilo botika. Si bon mi ga songi bino be bokomati. Ya mabete. Bokoma na bino. Ngana contredire ka ba journaliste nyoso ba sa banalise si la likolo ngane na bino pour faire comprendre nous ma bena et ça a bien changé bino bolobi ke su mo la dina na fi de problème banana sina c'est comme si la na péché ngaba ba wela ni je ka dina na ma be za ni ngambo bola tsa Ursil les que parce que Ursil parce que Dina na plutôt aya qui ko jouer na kata film Ursil yangwa na bolati sou pechanga fardo botika pechanga vana botika yeye déjà éviter si les si là a éviter si là parce que ndale sa muninga zate mutika a éviter si là pechanga ka au top aliaka amela kasala nyoso mutema netinda kesa asala bino bo mitema bino etinda esa musalati munga ne botala ngabo bon mutema bino etinda bosala si bo finga nga bosala si bo benga tina bo finga bosala ça on va éviter donc pour vous n'engagez dit nana ba so la te na sila le dit na fatika la yemo ko isoler mwana mawa ya yesi la somba bato et ça que muto alingie bazana muto alingie ta tikali na ebongo na ngoma beta et quand bon de la te donc pour vous bechanga fallait pas ayamba dinana te ya et ça filmet a bengi a jouer na ebino sko pona bino ko mo ndetike dinana pechanga basali sous moi clique moi pour na sila pour bazwa nini ya bana tonga sila te bana tonte parce que mouton da ko s'occuper na ba faire na ye mouton da ba faire na privé personnel o da ko s'occuper na mo botika ko letsa bango fardon ke ba tunde basali bikita bango mi balé bongo bazo tonga kana Sarah Massi la 3 bana RT R ezate ovanda otonga R ezate botika mouton na kwa na ye si on ka ba so na bango sou te c'est bon pour peut kati débat dans le benango lisusu azate qui veut dire que si le peki si ba fan na yo ba vanda kimia ina na pa peki si ba fan na yo ba vandi kimia
Sarah Massé n'a pas péqué si batné va faire qui mais si li batika na bongo bongo parce que si elle a bien bekam ba sur la sou plutôt si la na péché ba sur la sou té mokile ko ya na ngoti mbule beta na ngoti ça peut ka nenga mo ba rosa na bongo pe bongo et non problème mais lokola bino batusko boza ko ba ke dina na mutema mabe dina za hypocrite dina za vantard toujours kende na émission dina na vanjabi mam nyoso ba loba nga personnellement na nga bongoti mutu oyo avant na bekam ayebi comportement bekam c'est pas dit que dina na beba na ba te non asa mutu akolo appelle kamobo et c'est pas si mutu te créer mo lomo mais ba obongisa mais si le soir on a pas ça ko bongisa na ba on est no vérité pona ye suis moi erreur moi sami derrière mu qui est sili yeba ne réparation ça la té faut que ça la kaka bongo. C'est pas comme ça qu'on vit avec les gens, ma soeur. Bava nana ba tout bongo té. Si ku tu yesu mo na nzamba limbisa ba boma e bongo yo. Yo to no muté mama be. Limbisa muté amoni ke yo za na o mabe mais aye na efer yo. Boma moto. Si réellement yo za fi de problème té. Boma moto. Boma moto. Va na o kimia. Vanda kimia ya. Vanda kimia bekam. Vanda kimia ya. Parce que bato nyonso va défendre ba leki na bonga na munoko te. Nga souci na ngeza ba sunga onde o changer comportement et ça bien. So changer comportement et ça la bien. Ba ko ça va conduire yo na erreur. Botika Sarah Massé la vanda kimia. Botika dina na la douce botika vanda kimia. Na bibo. Montréal na habité ngale sa qui analyse moko boye abiti na mutema mabe dina na hypocrite dina na fa ke komi kitisa pa ya beka bien tu accepter muto no benga fille de problème dina na la douce na Sarah Massé ala opoza kwa kize kaza songi pour votre information o ayebite ayoka nga bien dina na la douce Sarah Massé ala bakendaki kokutana na sila bisalu bekam mami na bino bato finga ngai bo baboma moto parce que dina moni ke non nga ba jaro ngate ngai jate ke bat bavandaka balobela kombo na ngai bat badefanda nga non nga na la douce na préféra mingi ko sa mam na nga na kimia au calme mais boy muto sa ko changaka muto sa ko kola nga lu ko pa ba vie privée na nga pona nini parce que kombo na nga komi actualité le roi ya faire na fali non. Moi je ne vis pas comme ça. La douce. Alors Sarah Massé elle a tellement que comme on a opé et mati que yo songi non a joué ben à liboko. On a bête no isu. A joué ben Sarah Massé na liboko inde ti pa mami na bino pa muté mama bi. Na sa mou les obeta ba yé pour ba solo là. Parce que la douce a kokani mambote. A fille de problème té, ya supporta mambote. Fille de problème oye bana kaka ne longi. Ada bino. Na pona ye bisa bino sango ya mawa. Si la bisa lo bekam. Ukolo chaîne sur S bisu ini. A boy pour recevoir ba. Quel mutema mabe. Oh moi so azana ngo. Quel mutema likundu. O beka mana ngo baninga na yo basi ba mibali te baninga na yo basi pe ko vanda pe boisa ne pe ki ye et ça appelle loko te mais tellement que la douce a des filles de problème te ndene ebise ki bino abi Sarah Massé la nga na kokana mambo te et on se ka ba lobela nga non kokana nga te vu que na ebili kamute na yeba te tika to kende vers inde ko na biso to so na e moto esila mais mami na bino mutema mabe a beaucoup recevoir ba ah oui si on a dit nana na si la bisalu nani a mutama mabe on comprendre que jour na lobana na raison bo finga nga zéro mais vous comprenez nani a mutama mabe si on tanga beaucoup recevoir on qui veut dire moto épée là nga pe na za loko ya sombi pétrole almete ça na moto épée là parce que ya boy ba boma. On a eu au CP là, tellement plus de personnes ont encouragé, on a eu bon au CP là. Mais le coup la boy n'est qu'on recevoir, on sait qu'on a pour sa moto et ça la caca.
Maman, merci beaucoup, Beckham. Merci beaucoup pour Olingi to Lobarakaka. Nous n'aurons pas les bâtés de Lobakaka. Si tu dois comprendre qu'il faut changer. Parce que net yo, ata ba pesi ombo. Elinga esa mate ko luka dinana bo arranger. Elinga ke sa mate pour ya mutama be, mutama makasi. Mais muto bo benga mutama be, a se déplacer na mbula. Aye vers yo, na Sarah Masiala bo bongisa yo boy. Ya yo l'état t'invana yo. Wa l'état te. Ope mbila te. Ope mukonzi te. Waka actrice ya théâtre. Félicitations à toi. Merci beaucoup. Le robot na yo. Si je peux ici la té. On a sur Nathalie lobinga pe na songi. Si ba fan ne ba benga mo banane. Ba bakuki. Suki ba na ebi kutu ba bakuki si banane. Si ba bakuki no ba comprendre ba te mami na biso na erreur. Eh ba obenga sko ngabo me ko benga ngati na bisa bino. Bo finga na bino ba. Ba obenga en privé ba yebisi yo ba erreur na yo. Le corps bon pour recevoir ba ninga en pleine boule. Tel sabotage. Wana mutema bo mama te wana mutema te. Oza vraiment na mutema te. Wana mutema te. Wa pena mutema mabeser. Le corps bon olimbisa yandi na baki vana yo vana ya. Pombule bete to yo sengo permission te. Pomo ebima yo te mto obimisango. Potolia yo te mto pesa mbongo. Donc va na ka na ndenge na yo. Ba mi tout solo na ba côté la yo. Beba ke ngape na za. Beba ke ngape na za. Loko bona moto ekufa bon. Bon ba lobby ngape na za na lo. Si on comprend maintenant que ngane na sala ma be. Ba luka beza mama ma be te na kimutea ma be pété parce que yo déjà ba ta travailler na ba ebide ke ba komona mo bo kebi. Parce que aux allons na justement ma bé aux amotés ma bé olimbisa ba difficilement pour na yo ko arranger ça la té suka moto peli et no pela kaka moto ni na di fait baba ku kisi baba ku bo sunga star na bina changer et ça la bien et puis on lancer message na ba chroniqueuse news on se va le ka ba finga dinana ya so finga okutanga nanga naza permanente. So fingi ngapelo bino ya na ko expliquer ka bino sipe ba baku kisi ba benga bino ba na éviter na ko expliquer bino ka que mami na bino a changé pendant mon thème mabe moi masa bonga bon. Merci beaucoup à Mirakins derrière la caméra Montréal ngane zara pour la vie. Merci beaucoup à la patronne à autrement dit Libanga merci beaucoup à monsieur le DG boss batbaye bati. Merci beaucoup à vous. Merci beaucoup à Sarah Kunga la parisienne. Merci beaucoup à Tabita Kiambi. Merci beaucoup à Fanny Matumuna, Mienzio le grand Foulouzi. Merci beaucoup à Nelson Kiambi boss à Mbogadi. Lola Ndombe en direct de l'Ouganda. Merci beaucoup à toi. Merci beaucoup d'avoir abonné à News Télévision. Abonnez-vous massivement. D'ici là, portez-vous bien. Oh, il y a toujours des réponses. N'hésitez pas à sur Ochani. Mais ngana ça. Si vous avez telle émission, vous allez finir votre Tinda. La bouche au téléphone. D'ici là, portez-vous bien. Je vous retrouve prochainement.